Nalobi boye, emission ya lelo toye mpo na nini? Emission ya lelo makambo eza ebele na biso, kati eye elengi, kati eye elengi. Deuxième tournoi ya ba ya ba attente esalamaki ndenge nayebisaki bino te, babotolaki ba ceinture, ba maître ya dikopo bazwaki ba ceinture, ba champion mbisa mai na funa kuna ekomi na maboko ya champion mbisa mai. Toke boye kote be ba ceinture échange osakana te, ba maître nyonso baganye tu ya liboso balala ye, moto atikali na ceinture aza te, ba ceinture échangeame échangeame nango. Mais ya kokamwa ezalaki nini? Ba ceinture yango échangeame, bato bazo réclamer neti maître Malema abio ya ndimi na ye komba wana te, aboya yango public na mpe baboya yango, baboyi ndenge moko ya bebe mpe kuna aboyaki wana. Ba féticheur bazoboyana de bokoko ezosala, baoboyana, ba technicien mpe bazoboyana. Kasi nayesi bino baboyani mpo na nini? Oyo alobi oyo te, ye azwaki efaki nga nde nazwa yango, oyo alobi ye azwaki. Mais ntango omataki na terrain obetaki nani nani? Champion lokala filmaki nani? Kaka ndenge ezalaka, bino mpe population bolandaka kati ongwale, tokende na bino na baringi, bomoni bakoma ndenge elekaki, bokota commentaire. Mais nazanga moko te na plateau, tokota commentaire ya fara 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 fara. Yo kuna olobi opwani atangi nga teke na nga mpe azwaki ceinture. Bon, peut-être obengaki caméra akansele yo filme yo te, ntango obengaki te. Sikoyo toyeba nde nini kozwa ceinture, mais toyebi mwa ebele ebele. Boyebi nde tozwa baprogramme nyonso bozwaka awa, tozala mi elongo, toya mbilimbili. Natangi nyonso te mpona temps eza mokuse. Pardon, s'il vous plaît, kobipe te ya moi numéro na yo, kobipe ngai te, nakotanga yo kaka, nakotanga yo ya solo. Naza bongo na maître Zacle na plateau na ngai. Liboso te nakoyamba ye nano, mpona nakoyata komba nsima. Soki na ebandi ota bakomba bwando benga tia komba boye, tia komba boye, tobandi na koyamba invité, tokota bakomba na nsima, ndenge kaka ezalaka te. Bonjour maître Zacle. Bonjour champion local. Ah maître, obwakisanga boye ndeni maître, ata yo moko. Bon, bwakisa eza mpe mwa pasi mpona makambo eleki ebele, makambo eleki ebele, bapréparation, makambo kaka nde ezalaki yango. Ndomona bando ya komonana te, vraiment nakobwakisa ata mokolo moko te, yo oza ya biso. Maître Zacle, mbala ya liboso olekaki na plateau, olobaki keno championnat wana oyo elekaki wana, soki nazwaki te, ezalaki vie ya boye, bamaladi, bavoyage, cela, misala ebandaki kocombattre mingi. Kasi nayebisi yo boye, mbala oyo je crois championnat ya tour oyo ozalaki. Ouais, je crois tour na participer, na participer, nazalaki vraiment. Oparticiper, mais malgré oparticipaki, maître, toyoki malembe malembe, parce que après bachampionnat na bakomba ebundami ebele na nga, bakomba ebundamaki na Liberté, 10e anniversaire ya bandeko na biso ya ah, c'est qui encore te bango, haute tension, babundaki, yo mpo bundaki. Tomoni bakomba ezobunda baparti par là, ozoparticipe, mais tokokende yango malembe malembe. Nayebi te dete Papi Fala. Liboso tocontinue na maître Zacle, bato bayebaki maître Zacle aza catcheur coriace, abundaka ndenge bozomoni soin lokola papa mobimba boye na veste, elamba kitoko boye lokola moto auti na bureau. Soki akoti na terrain, akomaka bien bachaîne, bien banini, ntango azotambola désordre. Est ce que okokuta biso komba moko oyo ezalaki komba ya Liberté, mpona to esala biso bien makasi, tomona ndeni maître Zacle abundaki combat de 4? Nayebi te, eza mpe nayebi te, à vous. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te, toleka. Je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka. Shakira keba oza mwana ngai na bimisi soki oti motu makasi nakokase yo ndenge nazokase baninga. Nayebi ata makambo ya ceinture oyo corneille Chako efa azala président mpo aza président akufi te, aza mpe na kati ya fédération. Bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du Congo. Sikoyo ya mobali aza wapi? C'est moi la reine Shakira nde naokolonize kati na minute oyo. Ata boboyi ngai, boyebi ke bokokoka te, bokolinga kutu batyanga na bino te mpo na kobeta bino mabe. Oyo nga siboliti, oyo edingwe moto na ngenge, oyo batyenga na lipasa, oyo nani? Toza bandeko, Shakira amutetela nga na amutetela te. Mais abi malgré siboliti ya noko na nga na kobeta ye. Ome eza te, towelelaka kaka mokonzi mpo biso na mboka na biso dokoi mibale bakendaka bokila te, kaka moko siko moko wana kasi lokamba siboliti. Ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya. Nous voulons savoir avec un champion local yo nani dit je m'appelle Maboko ya Nzambe. Chaque eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka. Oyebi naseki ntango omoni babandeli générique, bobandi obi bakati yango, bakati yango te. Touti deba wa mpo na nini natie komba wana, mpo na nini natie komba wana, mpo na tofungoli nde émission te, tofungoli émission napesi oyo tozabi kobenga te, me na bisomba crédit, tinda tinda deja crédit ezala mpe mpo na bavérité elingi ebima. Maître Zacle, tolandi kombanga na yo. Maître Zacle, nayebi te na kati ya komba tokomaki ke championnat ebundamaki ti, mais komba wana eza après championnat. Après championnat. Oui, après championnat. Eloko mwana nasali constat, na championnat ozalaki ceinture te, ozwi ceinture te, mais na remarqué obundi match de 4, bopoli lisusu, ezali pola ou comment? Ok, merci. Merci. Bato bazalaki na komba bamonaki kati tobunda kati ndenge tobundaka, mais soki basi na biso bakomi kokota makambo etali bakatie eya su bien te. Nayebi boye mpo ani Golbert naloba noke benga mwasi no matoi, benga mwasi no matoi. Golbert koma soki batia yango epesaka susu kanda makasi, epesaka susu kanda makasi mpona mwasi ya Golbert. Mwasi ya Golbert aparvena kotelema esika azalaki, aye ntina ring mpona kozwa bibundeli na ngai, mpo ayeba eke soki ayibi chaîne na nga na efface tableau te, mbala alingaka akufa. Mais bawana mosusu komona yango ekombo effacer le tableau. Effacer le tableau. Ah ah. Po yango ezalaka na beti na beti ere yo ozwa yango, histoire esili. Yango mwasi tema ayebi ke biloko wana nde plus définition na nga. Yango asalaki tout moyen, ayibi chaîne, ayibi na efface, akei na yango. Etant naotala ye nde Mobali na ye aparvenir kobeta nga spire, abeta nga wana spire, abeta nga boye te, abeta nga to ayaki discret na otala mwasi ndenge ayibi biloko na ngai nde Golbert abeta nga spire. Mais Golbert bomela te wana, nabeti maboko mpo mwasi ayibaki efface na chaîne na nga, akende nango. Nayebi te, maître, ayibaki effacer le tableau na yo na chaîne na yo, nayebi te neti bafala. Est ce que parti yango bayibaki biloko ezali? Voilà, na mibela. Mwasi nango yo wana. Ah, yango wana. Ah, tricage, ngai akimi. Oh, nayebi te, nayebi te komango seke yo mpe okomisa mwasi noka tiaka. Ah ah, bon, ingai ingai, nayebi te. Bon, nayebi te. Bon, tokotonga, maître, nayebi te sikoyo tan komeke boye. Ah, ospire ata Golbert. Tala yango wana. Akela bono. Ah, tokoloba ezalaki victoire na kana bango beka na biso. Bon, nayebi te wana na part na ngai, namoni nanga kaka. À part na yo te, na public oyo ezoyamba biso bamoni, biso na biso bamoni, mais eza nango tard te. Golbert, nayebi kende miso, Golbert mutu aza ceinture ya Tshangu. Ah, donc ye mpe nda ceinture ya Tshangu. Aza ceinture ya Tshangu. Abetaki yo nanu na championnat, abeti yo lisusu na liberté. Bon, na championnat vraiment tozwaki temps ya kosimba na ye te. Omilongolaki avant eleki le tableau. Te, nasi nayebi soki naloba nini. Kolongola nga awa, nasi kolongola na nga na championnat, nga nalongola na championnat te, nga nalongola na championnat. Nasi soki bato baotanga maître Zacle ye meilleur coriace, meilleur coriace, meilleur coriace, c'est bango tout bazalaki wana, moto aleki yanga aza te malgré ba tricage, malgré ba tricage, moto aleki yanga aza te. Brevet na ngai yango oyo. Nasi soki moto akotanga, akotanga ngo ekomi meilleur coriace ya année nini? 2022, championnat bolobaki na Tshangu, maître azalaki nde abaki meilleur coriace. Mais ekufi yango te mingi yango tasepeka mpona mama Golbert. Golbert mingi, Golbert shege na oya nsima. Ah bon, na shege mpe susu. Shege na oya nsima. Ah, de yo yo mama na papa na rancunier. Nabi shege na oya nsima, mais Golbert bome eza nango te. Oyo ezalaki combat ya anniversaire ya club, mais oyo nga na osenga ceinture wana eza ya Tshangu te. 2023 ezali 2023, okutana face nanga Zacle, nanga Zacle. Mais jour yango na osenga bakali so ya attaque ya Tshangu, jour yango toboyi autour ring bato bazala, toboyi autour ring bato bazala, botikala ngai kaka ngai na Golbert kaka boye te. Bandenge nini jamais okendeli. Nayebi te toyeba ndenge nini je yango ekokendele, kasi bamessage ekokota ebele ebele. Bomona no mpasi te, nazofungola telefone kala te. Me natangi kaka message ya numero oyo esuki na 638, alobi: "Maître Zacle, maître Zacle, biso bana ya Petro Congo, yo mwana Petro Congo." Bon, nayebi te, natangi kaka wana obika yo mwana Petro Congo de wana. Bafani na yo ese bango balanda bakomakoma, natimbeli yo. Nazongi lisusu moke, azangi eloko koloba, abika ye mwana Petro Congo esali nini. Mais nazongi lisusu moke koloba ke maître Zacle, toyoki malema nde koloba ke na nsima ya wana obundi komba na Ngaba, komba na Ngaba obundi kuna yo na The King. Nayebi te ntango obundi na The King, babi obetamaki lokola moyibi bampuli, mais ozotaka monoko. Ah, balobi image eloba na place na ngai. The King, The King, The King, The King, en tout cas te The King Afrika che nakoignore te. Mais poule oyo akweyaki nde akweyaki so na faux poule, akweyaki na faux poule, akweyaki so na poule ya maître Zacle ye moko. Seke nasi bilembo emonana, bilembo emonana oyo ndenge The King azwaki ezalaki bituma mibali ya eyaki bituma mibali, eyaki bituma mibali, eyaki bituma mibali. Mais ye kuna azwaki ya ye vraiment, azwaki ya ye malgré aprofitaki emona baceinture na abetaka keke ceinture, mais na suka akozwa plus de définition. Nasi abimaki miyoi na fulufu na monoko soki emonana. Nayebi te de te Papi Fala, malgré oyeli biso image yango vraiment na telefone eza mwa kotengama ndambu, mais na régie kuna bazobongisa bongisa image yango mwa ndambu. mpona elakisa kitoko. Nayebi te nde te Papi Fala, soki okoki kobongisa biso mwa image yango, elakisa ata mwa moke bien, mpona esala biso mpe bien makasi. Bocomprendre image ntango tolobaka ke bobengisaka Arc-en-Ciel eyaka kofilmaka, opesi mwana telefone, mwa telefone yango ezalaki mwa mopanzi, donc rejet lokwa Arc-en-Ciel atala automatique ya ba enregistreur, bazobongisa image ezonga mwa mobimba. Tomona ndenge nini maître abiki ye nde abetaki de King, toyebi te. Me azotanga mwa message mibale mpona esala biso bien. Anatonda bazobongisa kuna numéro soki suka na 638 638, ozokoma mingi. Alobi boye: "Mbote maître Zacle, tolela yo fort." Maître Zacle oyo bato na yo nde soki balela yo te, nayebi te. Numéro oyo mpe soki na 216, alobi boye: "Bonjour champion local, bakomba oyo ezobundama na ntango batricage eza makasi." Batricage contre banani awa? Tala maître Zacle, est ce combat ya maître Zacle eza tricage? To ya bobaki combat ya maître Ladi Kopo nde ezali tricage, ya maître Zacle mpe eza tricage, nayebi te. Numéro oyo akomi biso koluka kobenga biso, namoni mpe bongo. Mosusu alobi: "Bonjour champion local." Oui, namoni deja batie biso komba wana. Ntango tozotala, tomonaka nani aza abetaki a ezoyinda, ezoyinda kuna. Totalaka malamu, nayebi ke Arc-en-Ciel eza automatique. Nakomona numéro wana ezobenga, mais zela nanu tozonga na so tozonga na plateau, nakoyamba mpo na bai naofungola mingi kala te, mais bozela mwa moke vraiment. Namoni ndeko mosusu: "Bonjour champion local, eza Jansi depuis Mongafula. Zongisela biso bakomba ndenge obandaki kotiela biso 100% komba." Oui, nayebi ke bokozala besoin tia 100% komba, mais il faut toyeba mpe kati ezokende ndenge nini. Jansi, soki toyeba ndenge nini kati ekende te, totiaka bakomba esala biso bien te, nayebi te. Donc bana mike, bana mike, toboyi babeta chaîne na miso ate biloko bako. Champion local ataka danger, champion local ataka nkele, bakomba Kongo nkele. Tokati, tokati na biso, toboyi na biso babeta mutu chaîne po boya olobo champion local nde yo papa na bana bamikolo bazotala TV, yo beti chaîne wana naboyi na ngai. Donc tokati na biso nete kata na yo place wana, kata mpo naboyi na ngai nalemanga oyo abengango. Alo, yo ozalaka ta bapapa baotala, otya bachaîne, otya michopo. En tout cas nayebi te. Maître Zacle, à vous. Ok, nasi bomoni, bomoni vraiment bitumba ndenge eke oyo balobaki ke oyo maître Zacle de King abetaki ye, abetaki, abetaki. Nasi tout le monde amoni, nasi nasi ezala régie, baoki somo ya kotia ndenge mwana azwaki chaîne, po chaîne ndenge azwaki chaîne wana, après nalingaki esu yango bien na kingo, nasi asenyaki fufu na monoko mosusu na zolu yango moni. Maître Zacle, s'il vous plaît, Shege alingi abenga ayebisa biso likambo moko. Allo maître Shege, allo, mbote, opo benga komana, s'il vous plaît. Ai, numéro le soki na 78, ntango kaka tala elongi ya maître Zacle, bebangisi ye, alingaka aloba mamo akimi. Oui, maître Zacle, nayebi te wana obeti mutu, bon, nayebi te kuna Liberté babetaki yo kuna, yo mpe obeti, esali 1 sikoyo. Maître Soki mpe kote oyo akanela yo, depuis akanela, okimi, omona na sur TV te mpo akanela yo. À vous. Bon, Shege Zacle yeyo, Zacle yeyo, Shege Zacle yeyo, nati bauti kobunda championnat kuna, ntango na kuma ya ntango kote oyo bino kuna bobunda, mais esili yango te. Nga nabai ke naluka basponsor na nga oyo abai ke yo bai ke oke senti, nga aluka motu atya mbongo, toyela yango te. Mais manager na nga, manager na nga avoyageaki, akende mikili, nasi bientôt la azoya. Soki aye, alekaka awa mission wana, bake manager aye. Shege, soki obongama bonga, abongama la chaque jour. Shege pabilizela, toyoka nao Shege ndenge azoloba. Allo? Allô? Mbote, papa nango beno komona, s'il vous plaît. Ouais, Gilles Makou, wana eza ye moko maître Jacques na plateau ya Mutabeni, Gilles Makou ya Sarah Kongolo, donc ouais. Shinani, shinani, nayoki te, shinani? Gilles Gilles Maku, Gilles Maku. Gilles Maku losako koto ozali. Namoni eke oza fan ya, ya Maître Shege. Ouais. Ya Maître Zacle plutôt. À vous, à vous. Eh, Maître Zacle, Maître Zacle, coup de chapeau, donc namonaka lozolinga bango ba chaîne, talaka yo, jamais rata, ouais, nalinga yango fort. Et au trucage. Bah, merci, merci Gilles esika ozali, merci vraiment, merci esika ozali. Gilles Masu ya Sarah Kongolo. Merci esika bambote esika ozali. Nga nakoyamba nanu te awa natuna maître Shege sikoyo awa Shege epa alobi bobon nazongi so esika ya eh, maître de King awa na, na de King bosuki boni nayamba nanu te natia na orépondre eza toyoka na ndeko oyo. Allo toyoka image ya yo ya chaîne wana eh? Ok, nayoki régi mpe eyoki mais etali nga te. Merci. Oyebisi nga commune te mpo bana commune wana babako papa est là, papa on veut pas ça, ça va eh biso tolingaka kati congolais tolingaka yango mingi. Nayebi ke tozobongisa mpona baoyo mpe bazala mposa kotala yango batala, baoyo mpe bana mposa kotala te bakanga mwa bamisu, tolata maneti ya mwindu lokwa champion lokale mpo atomona bien te. Nayebi te maître Zacle sikoyo the king awa yo ozwi problème na the king, oyebi ke the king bazalaka the king e nani e nani komo mutu nde batambola ya ne nani les deux envahisseurs wana ya bandali wana omoi te problème oluka te nga vraiment nakasa complexe nga ezala okatiaka oyo nani oyo nani oyo nani migolba devant Zacle tout bouge, tout bouge. À vous. Allo, allo, tolingi komba anaconda. Anaconda oyo banguma 100% anaconda, anaconda ingaye esanga bien, esanga vertige nayebi te. Allo, ah namoni mutu moko abengi, en tout cas nakotanga nkombo na ye maître Bendos, alingi aloba nini? Bon, naza na choix te, toyamba na appel. Allo. Allo, bonsoir. Bonsoir papa, nango bengi komona s'il vous plaît. Kombo Gédéon Mutambongo. Gédéon Mutambongo, Mutambongo, franc congolais. Ouais, Mutambongo, dans les consolateurs. Ingaye franc congolais, Gédéon, franc congolais. Les consolateurs. Il va la minute eleka bakokatanga mission. Vraiment, nga na posa komba wana kota ya chaîne, ngi na mona réaction chaîne wana ni abetaki. Aya boma moninga bino boyaka na posa boma moninga. Oyebi ke bino bolobaka okati congolais ezalaka mabe, esika oboka na bilenge ya boye boza toyamba. Nayebi tozobongisa, tokotiela bino bato mosusu bakokanga misu, bato mosusu bakotala, mais tozobongisa. Nayebi te maître Bendos ozokota ozokima, donc connexion eza mobulu, force kaka kokota parce que téléphone awa tosalaka tricage te, tokotisaka motu nyonso. Donc soki ozwi ntango okota okoti, soki ozwi tan te donc mawa plein. Allo. Oui, allo. Mbote ya nanga losako na okoto ozali obenge komona s'il vous plaît. Ai, nayebi te ndeko na ngai alobi bamessage ezoya awa na désordre juste bokotia bakomba to bokotia te, nayebi te, nayebi te ezala ya bobongo bayosela bino. Allo. Allo. Mbote ya losako koto ozali komona nini obengaki s'il vous plaît. Kombo na nga Vero Ngandu. Vero Ngandu losako na yo. Nalobi na nga maître ezaki alinga bango kolinga. Alinga. Anga ye. Ntango mobimba na maboko ye wana. Linga ye na sambwe na nga tyango mobimba na maboko ya maître Zacle. Ai. Ye moto asimbi. Nayebi te angelo boye, nayebi te. Mais tika nga nanu, tika nga nanu komba bato basepela, tika nga nanu komba bato basepela ngai ye. Komba bon ngai na peso to soba ta komba, so batie te, seki botuna dete. Botuna dete papi fala. Dete papi fala mobali ya mbinga. À vous dete. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te, toleka. Ese eleki parti wana eleki oyebi nefiske na sepelisi bino omoi ndenge abeti yango mpo bamisusu bako bakosa basalaka baje natiaki kaka mpo omonake ebetami mwana nzoto ya motu mpo aboyebake ezalaka vraimen ya solo. O eza na moto mosusu aleki na internet oyo nakobeta bakatie ah omilingi te naotia commentaire te. Allo, losako yaya, kombo nani, obengi wapi s'il vous plaît? Sœur Lauriane, mbote, obengi wapi? Longa pembeni ya TV mo moke, Sœur Lauriane. 100% anaconda, anaconda. Oyo trucage, bato kaka pembeni ya camp nde baosenga komba anaconda mpo aza mwana camp. Bon, mabe eza te parce que aza na fanatique na ye ndenge asala bakomba na ye totia yango, mais nalingi na tosola mwa moke na maître asima pele oyo tosola na ye mwa mingi. Allo. Allo. Mbote bapo, benga komona s'il vous plaît. Bon, posa na ngai eza boye. Kati nde baloba bike no eza lokuta, eza lokuta, eza lokuta te, ezalaka solo. Po soki ezalaka lokuta, me bakolongola mitsopo te. Solo kaka ngo nde ya réalité. Mitsopo. Ezalaka solo nde tomonaka yango kote na biso na mboka na biso, bazolongola bango mitsopo, bazokata ye, bamisu kutu ba 3 jours bazozala na vie te. 3 jours après, na 3 jours wana nde ye azozwa force, banini bakatia bazozongisa ye na bomoi. Ah, nayebi te ndeko na nga, biso kuna na basakusu ezalaka kaka bongo te. Na basakusu soki balongoli moto mitsopo kwa mwa 3 jours, mwa 4 jours, mwa boye mwa mitsopo ezongi, bakoti bacérémonie. Nayebi te nakoloba nini, nakoloba nini. Allo. Allo. Mbote ya nango, benga komana s'il vous plaît. Bana kakokolo, losako na bino, bopesana na tone tiako mbote ya trop. 100% anaconda, anaconda. Bozala nayoki deja bokomi deja 3 personnes, soki okoki kaka 5 na tieli bino komba na ye. Nayebi te maître Zacle, tosola moke wana. Maître Zacle, likambo oyo mpona ezopesanga vertige soki na bino alansaka bapela bozobenga bokata te, bondozaka mpe ko nasola moke na ptiana bino na pause na ndambu. Natangi bamessage te, namoni: "Bonjour champion lokale, zongisela biso komba wana kote ya chaîne. Kombo na ngai Giyaka Giyaka." Nayebi te, bamessage ezokota, bapele ezokota. Natie bino na bomondi ya nde natie babeti chaîne yango moni ti bolinga sisa oti na suka na so na sisa oti na suka. Bonjour, soki tota 100% komba bosenga yango ndenge nini? Toza na bino na kozongisa komba wana. Tosola wana maître Zacle moke. Maître Zacle, pesa biso nanu programme sikoyo. Na minute ozojoue, oza na club nini? Bon, na minute oyo nauti kobunda championnat oyo, nabundi oyo, nazwi brevet oyo, nauti kobunda catch club Ciseau d'or. Catch club Ciseau d'or oyo ya président maître Ninja Secrétaire na oyo napesi mbote na mosika. Grâce na ye nde maître Zacle azwi brevet oyo. Mais oyo mosusu etikali wana, nayasi mikolo oyo ekoya, nayasi nazonga su awa mpo na miso maître Zacle aza koévolue na club nini. Donc na minute oza nanu indépendant? Mais mpo na championnat okotaki na club moko club na ngai, club na ngai nde Ciseau d'Or. Nabundi na coach ya Ciseau d'Or mpe eza na kati ya tente ya Tshangu. Te, oki ngai nayoki olobi de maloba place wana, maître. Il faut tosolola bien ngai na maître place wana mpona esala ngai bien makasi. Donc olobi ke nabuni na compte ya Ciseau d'Or, mais ntango nakoya nakozonga awa na plateau minute oyo, maître azaki aza koévolue na club nini? Na minute oza na Ciseau d'Or? Ciseau d'Or, bon, naza na Ciseau d'Or, non, Ciseau d'Or, naza na Ciseau d'Or, mais makambo na nga ndenge ezokende quand même, moto oyo malamu aka sollicité partout, non? Ah, na minute oyo naza sollicité na club moko boye ya Ngaba. Na club ya Ngaba. Asi bokozwa nkombo ya club yango na émission oyo ekoya. Ok, wana toyoki yo malamu ke maître eza ndenge aza. Soki osollicité, soki mpe oza na mwa bamike na yo, akoya na ye na club na yo na pete pamba te. Eza ndenge kaka bakatia bazala lokola bajoueur, ndenge kaka tomona bajoueur basala batransfert. Soki mpe mwa contrat eza bien, okozwa ye na pete. Toyamana na pele, toyoka ndeko abengi mingi na yambi ye te. Allo? Allo, eza Christian nalobi. Eza nani, s'il vous plaît? Eza Christian Bigi Jala, Christian Bigi Jala. Bigi Jala. Toyebisa komba wana. Ah, bachaîne oyo nayebi te. Kongola alingaka babeta moninga lokola boyebaka mpule bongo ya sepela. Ntango ye azobeta wana, bozosepela. Sikoyo soki babeti, bokosepela? Ah, nayebi te. Na Lingwala bakatia bazalaka to na komia Kinshasa bakatia bazalaka? Mpo nazoka bana komia Kini babenga te bakatia bana mpe na komia Kini na Lingwala. Nayebi ke maître marocain, maître marocain, en tout cas nayebi ke oza kuna na Lingwala, ebongo na komia Kini. Allo? Ah, nayebi te. Président Bendose, maître Bendose azobenga sérieusement, mais azokotaka na retard. Allo, allo? Allo, Anaconda. 100% Anaconda. En tout cas nazotiela bino 100% Anaconda mpo bosepela. Naomona nde bozosala baéchange ya batelefone, oyo abengi, oyo abengi, ondeye bwaka place moko natimbeli bino. Allo? Bonjour. Bonjour maman, nango benga tona, s'il vous plaît. Jolie. Jolie, losako na yo, contribution na émission lelo. Nasalemi na émission ya présent Anaconda. Eh eh, oyo baproblème to nini? Dete babifala ozoyoka bamakambo, nayebi te. Dete, zongisa biso na komba ya maître Zacle oyo babundaki 4 personnes. Totala ndenge ezalaki mpo tokona na plateau, toyeba ndenge nini tokotala. À vous. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Chaque Makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Ah, bandeko na ngai ya kambolimbisa ngai ya trop. Vraiment Régi azoluka bakomba ya Anaconda ti sikoyo azoluka yango kaka. Donc tozwi na autant toluka bakomba Anaconda, bolimbisa ngai toza na mposa koteya bino mpo quand boyebi kaka bino nde bozalaka yango masolo ebele ebele. Donc nakoki kobwakisa bakatia na nga kante ndenge nalingaka Miss Marthe, la championne Miss Marthe na lela fort ndenge nalingaka ba maître ebele ebele baza kuna na kati ya cadre moyen bando bakombo eza te. Tozoluka komba vraiment ya Anaconda, surtout oyo auti obunda na matete, tozoluka ngo makasi mpona tobwakela bino esala biso bien. Nayebi ke komba oyo totie ya maître Zacle esepelisi bongo Nata Mabuka, Nata Mabuki, Nata Mabuki jogo ya makasi. Donc jogo ya yamba yamba na kotanga nanu club te, mais nebi Nata Mabuki jogo ya makasi, asepeli makasi. Mon vieux na ngai, mon vieux propre, mon vieux Ousmane Jean Efe, mon vieux Ousmane Jean Efe. Donc toloba nini JP Mongo. Donc totanga vieux Jean JP Mongo, vieux na nga London qui tendi toujours alela maître na Zacle, ayesenga ba soko ya maître Zacle tanga na kombo na ba ke na lela effort maître Zacle na ebite na okende vers kochiter na nina tuna message clé na émission ya lelo ezani. Bon, ok, message ezali ezaki maître Zacle à la carte de préparation, préparation ya tournoi moko ezobundama na 9e mois awa, mais moi otanga kombo na te mpona publicité nango eopesa bien te. Mais bafani nanga bayebi oyo balinga maître Zacle bayebi ke maître Zacle apréparé comment moko aobunda entre les 10 na kati ya Fikin, na kati ya Fikin yango vraiment nabengisi bino tout tout vraiment oyo balinga maître Zacle présence na bino na Fikin wana ekosalanga bien vraiment. Présence na bango tout ekosala yo bien makasi. Nayebi ke baappel ezokota ebele, mais nakomi kokendele koshite mwene baappel ebele eza te. Naza kaka na 7 appel oyo nakoyamba. So na kati 7 appel wana nakoyamba yo lisusu te. Donc nafungoli telefone nanga mpona 7 appel. En attendant natanga ata mwa 2 messages esalanga bien mpona bato ba message bakoya kolela champion local eboni. Mpona nini boyokata komba wana tia yango mobimba, nakotia yango mobimba, bozala calme. Omoni bakombo ezalaka ya bashow wana tolingaka jour ya 100% komba na komba nde totiela bino yango mpona esala biso bien. Oyo mosusu alobi apele koti, apele koti. Allo, mbote yaya nango benga kombo na s'il vous plaît. Bana ya Peto Congo, Nisha Losako, contribution de l'émission ya lelo. Maître Zacle encore bino bana. Effacer ba maître nyonso. E ngai e ngai. Allo, oui, ndeko mosusu ntango atali na maître Zacle, abangi, akimi na ye, boyemba mwa kati abi te na obenga ngai su te. Nayebi te, awa message moko natikali nango, natanga ebongo deya nayambi appel moko. Etikali six appel. Après six appel wana, nakotanga lisusu, nakoyamba bino lisusu te. Kasi yo profite okota na baappel oyo. Bonjour champion lokale, eza Mafungu Star. Ai, nazotanga message oyo, baappel ezokota. Allo, bopesaka ngai mpe natana yambaka, bopesaka mpe ta natanga bamessage. Eza ngai Mavungi Star, nalingaki nayeba. Ai, nakotanga yo kaka. Allo. Allo. Mbote mama nango, benga komona, s'il vous plaît. Ngai mama na Zakre, ngai mama Zakai, ngai mama Zakai, ngai oyo nazoloba. Ngai mama ya nyamanyama, ngai mama ya moko. Mama na ye moko, mbote. Mbote papa, mbote, napesi bino nyonso mbote kuna. Oyo mama batiele crédit na famille mobimba mpaka abenga Zakre, maître Zakre. Oyo ekomi trucage, nayebi te. Mafunzi Star, Mafunzi Star alobi na biso, alobi: nalingi nayeba maître Zacle aza maître ya commune nini? Nayebi te, wana okorépondre nsima. Toyamba baappel na biso, tokate bongo orépondre bango une fois pour toutes. Nayebi te, natanga message anda, appel biso ekoti te. Tokomi kokende koshite na suka. Champion local, ai, allo. Allo. Mbote yaya nango, benga komona, s'il vous plaît. Bonsoir, obenga komona, s'il vous plaît. Bana Kingabwa. Azofingafinga bakatia nyonso to aza katia, abimi wapi? Kitoko, keso kitoko. Aza katiaka wapi? Aza mposa nayeba. Esa kobeta bidenda. Aza pema. Bon, nayebi te, nayebi te. Nga natuni kaka bidenda mwana Kingabwa nga bisongi songi. Maître, okorépondre bango nsima. Zela nayamba baappel nyonso ma moko, natondisa mpona naclôturer baappel na ngai. Ndeko alobi: mbote champion local, azongisela biso komba wana ko. Nayebi te, dete papi fala kuna na régie déjà komba ya Anaconda ekomi mpe. Allo. Bonjour. Bonjour papa nango, benga komona, s'il vous plaît. Ah, nabengi na ntango kolola na poso otielanga ka komba Anaconda. Anaconda, Anaconda. Ai, allo. Hey, ngai etikali trois appels, etikali misato, nazocompter vraiment, etikali trois appels. Est ce que ete wana makambo na ngai te, makambo ya régie, bazoluka komba Anaconda. Allo. Allo. Mbote ya nango, benga komona, s'il vous plaît. Bonjour. Bonjour, obengi komona, s'il vous plaît. Komona yo. Ai, toka tali elongi na ngai, tali elongi na ngai, babiaka te, naobanga na ngai, babeta ngai mbala moko ya kati. Bonsoir, bwakanga libanga si star or libanga esalaka bien. Ah, otangi nkombo te, sikoyo lobwako nani? Allo, nayebi te, bozobanga nga. Nananga katia te, nananga katia te, nananga champion lokale, baboka Nzambe. Napesa ye atuna baquestion po etikali kaka deux appels, nakokontrole bino baappel. Allo, mbote ya nango, benga komona, s'il vous plaît. Mama Raisa, losako na yo, contribution. Nayebi ke okotela kaka maître Zak. Papa, Ah, boye vesi epo ofanda avenue moko na maître Zacle, eh? Ah, na remarqué. Ah, uh-huh. Ya makasi na nzoto na libuka na libuma mama, donc eloko baloba te. Ndenge oyebi? Aza. Ndenge oyebi? Awuta na libuka nzambe apesa ye. Oyo trucage. Ah! Maître ata ye moko bato nyonso babela kaka o maza makasi olinga bango linga te bango linga natikali na teme moko te bango linga bango bon apela yango ekoti. Allo, mbote ya nango bengi okomona s'il vous plaît. Soki obengi efolongwaka pembeni ya TV, ozongi mwa mosika to odimine mwa volume mpona nayoka yo malamu. Moto asuka na lingi ayebisa ngai maître Zak azodefie champion de Tshangu oyo abetaki 5 chantier. Champion de Tshangu abetaki 5 chantier, zwaka 5 chantier parce que champion de Tshangu oyo moto azwi ceinture Goldberg, maître Goldberg, champion Goldberg abi akobeta ye. Est-ce que bon appel à suka. Allo, mbote ya nango bengi komona s'il vous plaît. Votre communication est mise en attente. Ata ye moko yoka vraiment oki ndenge elobi ntina TV nabwaka ye natanga koma Modeste. Bonjour c'est Modeste, bonsoir c'est Modeste. Donc aïe aïe. Allo, allo, allo. Mbote ya yo bengi wapi komona s'il vous plaît. Jonathan. Na commune ya Bandal. Na commune ya Bandal. Contribution de Michel Lelo. Sirène Prince. Losako na yo d'avance. Ah Jonathan, nakota nakoyamba so telefone te na kati na bandi kotanga ba message mpo nazongisela maître nini, nakotanga kaka ba message mibale bato oyo bamoni natangi te. Tokosolola na bino dimanche prochain. En tout cas nakomi kokende na suka koloba ke bonsoir c'est Modestin. Natuni mpo na nini bobundisaka Yannick ya bebe lisusu te. Yannick ya bebe aza awa te, akenda na ye Brazza, akenda kofanda na Brazza, donc akomba na ye ekoma dépendre na fédération ya Brazza, abundaka lisusu te. Mais bwaka ngai kombo na nga Osnik, nalingaka libanga, nga mpe nalinga libanga fort, surtout soki théâtre eleka linga babwaka nga mpo esalanga bien. Moyen ya mba bino eza soki numéro soki na 91 nakomi na suka. Nazongi koloba ke kombo na nga Aimé Tukudi, bwaka ngai. D'ailleurs, autant que kombo Aimé Tukudi, là tangi Aimé Tukudi, d'abord que libanga ti. Esali déjà bien makasi Gika N ya yango wana. Donc voix de la presse congolaise. Naye escale na maître Zak pona kina kosisi te muke muke na nini tu na maître Zak batuni ba question mibale na kapelo yango. Kapelo ngai. Question ya liboso batuni boye. Balobi oza quartier ya wapi nani oyo défi ba quartier yeso est-ce que beta pe champion bidenda maître bidenda plutôt pas aza champion te maître bidenda. Question ya liboso yango wana. Bon, merci na ndeko oyo atuni soki maître Zak awuti wapi bazalaka wapi. Maître Zak avandaka na Petro Congo. Mais alaka tia wapi te, alaka tia ya motu mobimba, alaka tia mokili, alaka tia te oyo boye te ya motu mobimba. Po maître Zak abundaka partout na l'international, na international nabundaka par-ci par-là. Naza quartier moko te ki oyo boye te, quartier international. Dede naza navandi na Petro Congo, na Petro Congo bandi sport na nga na Petro Congo, nazoki évoluer miso mpe susu kaka na Petro Congo, mais kobunda nga vraiment nabundaka par-ci par-là. Mais club oyo oyo esali ngai maître Zak boye ezali Ciseau d'or, Ciseau d'or ya lutte. Lutte sika na bandi ezalaki lutte club 6600 volts, yango ba misusu babengaka mpe maître Zak 6600 volts. Maître aza lutteur, aza catcheur, donc lutte professionnelle yango wana nde catch. Donc asilisa déjà ba ceinture nyonso ya lutte, yango akomi catcheur. Donc alobi ke po na mokuse akobeta na ye bacatcheur boye ta ye. Nayi boye nga vraiment otangi komba bidenda bidenda ah tanga catégorie azalaki na bato ya bunga na bango, yo otangelanga bidenda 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 bidenda, ah bakombo nyonso ya bidenda wana nga mwa moke mwa moke na kinga mwa moke mwa moke nakomona baki akoya mwa moke jiken. Oyo bo kinga boy vraiment ça va. Makoso batikali. Ebongo ayemema bachaîne na banini na bamanto nani nani Autriche. Nayebi te. Oyebi Autriche te? Yo moto otanga komba wana, nayebi yango te. Komba nani? Nayebi komba wana totanga yango te. Komba kombo nini oyo totanga? Nayebi yango te. Oyebi kombo Autriche te? Nayebi yango te. Na kati ya émission pesa bambote, pesa bambote, Autriche te, pesa bambote, bambote pesa. Mbote ya liboso vraiment apesaka Pati, Pati Yongi. Pati Liongi. Pati Liongi, bambote oyo na mosika. Sans oublier président na nga, pasala nga nazala président DTM, président DTM, ingénieur makasi na Gombe, docteur Mamba Chombo. Abosani te papa na ngai, président na ngai, président na ngai, papa na ngai, président na ngai susu, papa Antoine. Ye vraiment atikala nga te. Nasinga makasi na ye nde mpe nazwi temps ya koya na émission awa. Papa Antoine vraiment na masina Peto Congo Savini Lukia, papa wana atikala nga te. Papa na nga Lumbala, administrateur ya marché ya liberté, papa Lumbala. Abosani te petit frère nanga, lipasa na ngai, Emile Kongolo Babouin, président Raf, président Donlasi Makiadi, Donlasi Makiadi, Sentia Makiadi, Sentia Donlasi. En tout cas mbote partout ozali. Abosani te maître Ninja Sikatenda, mon père spirituel, maître Ninja Sikatenda. Sans oublier tous les gourous de la montagne, tous les gourous de la montagne, bambote partout bozali, gourous de la montagne, donc bambote partout bozali. Famille Kongolo, Vero Kongolo, Sarah Kongolo, Mbombo Kongolo, Odia Kongolo, Bilonda Kongolo, sans oublier Cha Michael, Cha Michael velanga wana wana ve na ngai. Soki nayebi mingi te, epesa mpasi, epesa mpasi. Mama Raisa aza wana, ya Myriam, Gracia, Andy, Israël, petit Zacle, mon bébé, bébé Louange Kabwika. Te, ngai na ngai na pelo kaka kobosa koboka mama te, mama, mama atie crédit, mama atie crédit. Mama na ngai, mama na ngai Losako, mama Monika Kongolo Chabintu, mama na ngai yayo yango wana vraiment. Mama asali ke bomona maître azalaki forme ya boye, mama wana vraiment. Nabosani te, nabosani te yo moko. Champion okale maboko ya Nzambe. Oui, namoni ke na siso mabanga nyonso male oyo natikaki ota obwaka. Je m'appelle maboko ya Nzambe, je m'appelle champion okale. Bandeko, ayaya maboko ya Nzambe kaka ndenge tolobaka ke nakomi na suka ya émission, kasi nakokende boye te, pamba te président nani DTM liste na ngai eza molai te. Mpo na yo okomisa ye kombo te, se kosola kilo makasi na champion lokale. Nazorappeler bino koloba ke ai nabwaki Barbine Mwaka, mpe lisusu nabwaki Natan Mabuki, Grand Jogo, Grand Jogo moyambi monene yamba yamba. Mpe nabosani te vie na ngai moko, vie na ngai na Londres, vie na ngai Ousmane Jean Efei. Tokataka ngo na mokuse, vie JP Mongo na Londres kuna, kitendi erataka te. Vie JP Mongo, moto abi eno champion lokali na otindeli valise ya bilamba mba moko mba moko. Evie JP Mongo baboya to basambwa ndenge nabwaki vie nanga Prosper Bakine. Ai, ebongo soki nabosani koboka ya Fredi Ngoma lekutimi, soki nasali mabe makasi. Vie Prosper Bakine, losako vie, nakoloba te, nakoloba te, mokili ekoya koyoka. Ebongo Niklete Kapende Kapela di Niklete Kapende Kapela. Ah, maître Mobutu Antoine Kimbuta, maître Mobutu Antoine Kimbuta, loba loba. Nani? Mon colonel Guy Kangaf, mon colonel Guy Kangaf, nakolo soki pompe. Mon colonel Guy Kangaf, kokanga ye te. Mon colonel Guy Kangaf, ndenge moko nabwaki mon président Chako, mon président Chako, mon président Frank Diongo. Mpe lisusu nabosani te kobwaka mama Misi Edingwe, mon pasteur Brone Bomalika, berger etene Bokopolo. Ai, nabwaki bongo Dete Tyson ya yango wana. Mpe lisusu nabosani te kobwaka baprésident nyonso ya batante. Donc moyena ntango bakombo ebele eza te, mpo na minute na ngai ekomi déjà na suka. Nakomi kokende na kosuka. Mpe Guy Michola, Ricky Michola, Ricky Michola babwaki. Akufi mama na ye vraiment. Akufi mama na ye. Mama na Ricky Michola vraiment, toza vraiment motema moko na yo. Mama aza mama na biso, Nzambe napesaka. Ye nde azwaka. Nabwaki bureau technique na bomba kola nabwaki mon DG Tite Liongi mokonzi na ngai ya tongo merci mon DG pamba te na espace kitoko oyo tozosalela mpo na 4 congolais ekende liboso mpe nabosani te kobwaka mon DT Papi Fala mon DT Papi Fala hein mon DT de tous les temps de tous les jours kasi soki natali na nsima ya kamera nafandaki bongo na Pati Liongi mpe eh, Miranda Joseph oyo basimbaki kamera na nsima ya émission oyo bolanda Guy KN Watashi de la presse congolaise avec de yana ngana kuta osinalika na yibi minutes na ye mais nakoloba te bon kaka nde biso moko toyebi ti ndenge ezalaka kaka patricia beledu ya yango oyo obaki nabosana te nakobosana te ya yango famille yamba mobimba famille onyangonga mobimba bana tout ya révélation frère tite ya yango wana jonas maza miranda joseph ya opesi nazongiseli yango eh, ye mosiboni losako soki natie boye Nabwaki Bolamini Kamba motema ya